te rendre grâce, honneur et panayo, Zamba solo pe ya bomoy, oyo lingi lelo, biso bana na yo, biso basali na yo, biso basantu, oyo ndimaki Dieu de gloire, kotinde la mwana na yo, kakase moko, atangisa makila na ye, pona tina na biso, ete lelo, toyeba ko yoka ye lisusu, toyeba ko sosola oyo na motuya, oyo lingi biso toko akozwa. Pambola tango yo toko yoka maloba na yo, pambola mosaleli na yo oyo linko salela, instrument oyo poni, opona ye kala kala, biso ba misusu oyo to yeba kiteke toko zalaka na mokili yo so benga ye. Tika Seigneur ekotelema ye, maloba ya monoko na ezala oyo yawe ekomema bomoy, ekomema lisekwa, ekomema lobiko, ekomema kimia, et surtout mapamboli kati na bomo ya moko na moko ya bana na yo. Na kombo na Yesu nde to bondeli pe to lobi amen. Amen. Merci. Je crois rêve et sous rêve te ce que comme nini réalité, c'est ça. Tolobaki tozoyamba le patriarche Charles Nkelani Pata katina biso et Nzambe Yangolu asali ete abateli biso pe akomisi biso na ngonga oyo. Bokolimbisanga yambo na pese nzela tango na banaye kotanga o eza biographie na ye na réaliser te babotama ka mbula moko to abotama mbula moko na tato abotinga to tato aboti biso abotama ipe na 1930. Malheureusement pona tato ya biso sakenda akufa na âge à 68 ans et lelo tango na zomo na patriarche makanti na zo zonge pa ya papa oyo toloba atako azali sute mais nalobi merci pour nazo mona papa mususu o pa botama na 1930. Amen. 91 ans eza mkiete et plus koleka 91 ans kati na nkolo kati na kosaela nzambe toko vivre ngo kala mingi te tango kotelema oko réaliser te toloba deux fois yo na bambulo oza nango makambo osalaka oza musika par rapport ya tato yo azotelema kala mingi te akozwa maloba na olingo yoka ye to pesa ye 1 heure ye azaka bidon te azaka cantine te azaka citerne. Ça va? Bozokanga azalaka citerne. Qui dit citerne toloba ekotaka 1 litre te 2 litres te 3 litres te yo moko beta calcul mais to pesa ye 1 heure po tazwa tango ya koloba oyo nzamba te kati na ipo na tina na biso na kanza to pambolami. Ah, nabi na kanza to pambolami. Na zondi mete to pambolami. Aza représentant légal, il y a Amam, ministère Oyo Toloba, il y a Komema Sango Malam, Namokili Mobimba, et pas une abayenion sur Bayebi Yesute, Azalaki responsable titulaire église à KDC Kigoma, Oyo déjà Satika Yango, Pote Kambama na Mutumususu, mais Tilelo, Aosa Lanzambe, tant que tu le 8, na moni musala sali, et memenga sune sengo makasi na lobi, oh! Tato azaneka makasi tilelo yango na pote ya lelo nazobanga te naza sir nkolo azanaye nkolo wana akosala minene tant tozotelemisa le patriarche Charles Nkelani Pata tobeteli nzambe maboko makasi. Allô Tolobi amen. Non na yoki hotel ou ba amen. Vraiment attentif. Tout à la sensible pour na kuyoka maloba. Maloba ya muntu te me ezali kubima epai na molimo mosanto. Il faut être sensible à la voix du Saint-Esprit. Parce que dans les journées, il y a mon touya, autre bien dimanche, et c'est le jour du Seigneur. Mon colonel, colo,
alingi ete baoyo nyonso bakuyanga na bisika nyonso na monde mobimba baza na présence na Yesu po ye nde mopesi na bomoi epai na muntu oyo asalama à l'image de Dieu, à ressemblance de Dieu, et à zonga na position oyo Nzambe asalila ye. Oh Dieu, crée à moi un cœur pur. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Oh Dieu, crée à moi un cœur pur. Oh Dieu, oh Dieu, crée à moi un cœur pur. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Oh Dieu. Oh Dieu. Crée à moi un cœur pur. Crée à moi un cœur pur. Tatana Lola. Natondi yo pona bana na yo. Mokote azali banda sikoyo. Tokoti na ndaku na molimo. Tikete matoi. Pe conscience ya moko na moko. Ezala éclairé. Moral ya moko na moko. Ezala éclairé. Pwete muntu. Oyo salaki. Na lulenge na yo. Akuka kuzwa. Semence éternelle. Kati na vie na ye. Natondi onkoro. Na kumisio. Pwete yolingi moko abeba te. Olingi mutu yoso akoma na niveau ya kubungula motema. Ayamba semence éternelle. Oyo yotindi la ki Kristo Yesu alata nzutu po ete azwa moyen ya kukomunike semence éternelle epai na muntu oyo alata nzutu ekabwana elongo na semence éternelle ya yo Nzambe. Natondi yo na ndimi ozali omniprésent ozali na biso elongo. Zwa lukumu, zwa nkembo, zwa masanzoli na nkombo na Yesu ozali nkolo pe mobisi na biso. Biso nyonso loba amen. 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 Acclamons notre Dieu, acclamons. Gloire au Seigneur. Ok. Sikoyo na kusenga yo. Lukula usho koti na ndaku na molimo vanda. Merci. Kutika te. Muntu a déranger yo. Parce que oye pa na yete, pe oye pa na muntu te, oye oyoka Nzambe alpa na yo. Avant bana koloba mwa muke, parce que pèse kaka inédit. Et je suis prêt à prêcher même jusqu'à soir. Nakusenga papa pasteur Adolphe tangira ngai na Hébreu chapitre 1er. Tokovanda kimia fungula Biblia na yo Hébreu chapitre 1er. Mukana na baebeleo ikaboya yambo. Bana kutanga na nzira liboso. Soki oza na Biblia te, soyez attentif. Soki oza na Biblia, landa lulenge esprit akoma yango. Po ekomami na inspiration du Saint-Esprit.
Hébreux chapitre 1er. Nous lisons au nom de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Ange, Dieu a-t-il jamais dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Et encore, je serai pour lui un père et il sera pour moi un fils. Et lorsqu'il introduit les nouveaux dans le monde, les premiers-nés, il dit que tous les anges de Dieu l'adorent. De plus, il dit des anges, mais il dit au Fils, ton trône, ô Dieu éternel, le sceptre de ton trône est un sceptre d'équité. Tu as aimé la justice et tu as haï l'iniquité. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie au-dessus de tes égaux. Et encore, toi Seigneur, tu as au commencement fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Ils périront, mais tu subsistes. Ils vieilliront tous comme un vêtement. Tu les rouleras comme un manteau, et ils seront changés. Mais toi, tu restes le même, et tes années ne finiront point. Auquel des anges a-t-il jamais dit, assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied? Ne sont-ils pas tous des esprits au service de Dieu, envoyés pour exercer un ministère en faveur de ceux qui doivent hériter du salut? Amen. Amen. Vanda. Totangi katina makumi était dans ntango na kala. Donc l'ancien monde, tango asilisi monde ya liboso, azipi yango na mai, pe abimisi monde ya sika après la déluge. Tango abimisi monde wana, oya deuxième monde tozali lelo, sima ya mpela. Makasi oye bebisaki biloko nyonso Nzambe asala na premier monde oyo apesa na Adam, azipa yango na mai. Eloko moko etikaki esu na vie te, kaka oyo ekotaki na arche ya Noé, nde yango ebimaki na bomoi na yango, mpe ese multiplié ti lelo nde ekomi kusala nyonso ezali kusala. Alors banda Nzambe apesaki mokuma na Noé mpo ete akamata les purs et impurs bakotisa na masuwa. Les purs et impurs wana ekufaki te ti lelo ezali. Il y a des ceux qui sont condamnés. Moi, babungula mutima ezate. Bakotaki impire na arche. Moi, bazwa vie. Oyo Nzambe abongisa bajinda na mai te. Ezalaki te. Il reste toujours impie. Tout le monde y était. Noé abandi kubuta, azwaki lutumu ya kubikisa milimu muambi po akotisa bango na monde oyo tozali, ete bayoka Nzambe, batosa Nzambe, balinga Nzambe, basala oyo Nzambe alingi. Mais les impies, baoyo bazali condamnés, moyen ya kubungwa na ezali te. Bible alobi na biso ete bazwaki décision ya kuwelana na Nzambe. Yo Nzambe obedisi monde ya kala, sikoyo toyebi te olingi kosala lisusu nini.
soki okotinda lisusu mai biso tokomatila yo kwana likolo okwa kubuma biso lisusu te. Bake kosala tour de Babel, babongisi ndaku ya molai. Tour de Babel na esprit ya compétition contre Dieu. Kuwela na Nzambe. Basali Tour de Babel ndaku parce que Nzambe asala muntu na ilingi na ye na ressemblance na ye, apesa muntu a dominer monde, a sujetir biloko yonso, a développer, a diriger paix. Donc a salinda soko kena mputu okomona penza batoyo abimaki na Tour de Babeli basali bandaku ya milai 240 étages. Koma na New York otala bandaku tala lufundu ya muntu, tala kumikumisa na muntu, mais ils n'ont pas droit ya kuchanger liluba na Nzambe. Pambate liluba na Nzambe, c'est une parole incorruptible, inchangeable. Mon côté a changer liluba na Nzambe. Lokula ya lobaki na muntu oyo azali muntu ya motomboki, oyo azali kumonita aza muntu ya mayele, ete okozonga na putulu esikaka na zwa yo. Même osali ndako ya 240 étages akukunda yo kaka na mabele. Oh, loba amen. Okolungwa kuda esika yo ozali kumona malamu. Soki Nzambe abendi mpema na ye akuzungisa na putulu esika Nzambe akalokotaki yo mpona kopesa yo forme planétaire. Parce que muntu kala kasi oza kutala ngai diete yo oza kutala ngai na ngai naza kuluba na yo oyo bino boza kumona ezali forme planétaire. Muntu nde ye oyo aza kuloba. Est-ce que boza kuyoka? L'homme est sorti de Dieu, n'a souffle de tout puissant. Donc souffle oyo eza na nzutu na ngai nde yango eza kupesa ngai nguya na kuningana. Ndenge bankoko na nga baza kubina awa ba geste yonso nzutu akuku sala, c'est la puissance ya souffle oyo eza na yo. Soki ebima na zon le soir okovanda te, okotelema te, okoningana te, okoluba te. Alors que souffle wana yango ezalaka na makanisi ya kutosa to kuyina Nzambe, ya kulinga Nzambe to koboya Nzambe. Souffle wana oyo eza na yo, yo mama Antoinette, tata Pierre, a Joseph, soki nani souffle wana yango ikoki kulinga Nzambe to koboya Nzambe. Ata ozala mayele ndenge nini mayele wana nyonso ekuma na compromission epai na Nzambe ezali malamu te. Donc bana na ntango wana nalobaki mwa moke ete ntango batongi ndako kwana Tour de Babel, Nzambe atali bango abino fundu ya muntu asali kaka fu mayele nyonso esili apanzi bango monde mobimba, opanza na monde mobimba. Muntu moko aza na nguya ya komibikisa te. Oyo nga nalobi soki ondimi te okozonga kaka na putulu esika nga nazwaki yo.
maloba na Nzambe ezali très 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 fort. Batu bapanzani na tule Babel babani kubondela bikeko balingi Nzambi te, babondela bangumba, babondela banziete, babondela mai, bazala ndenge na ndenge. Nzambe ekutala, oh muntu aikupona Abraham na Genèse 12 alobi bima na libuta na yo, tika batata na yo, lungwa na bisale batata na yo, soki otosi ngai na kuyesa yo mutu munene, na kubimisa libuta na yo kuzala libuta moko ya munene. Yango wana tika nyonso yo yebi ngai yawe na kutinda yo mukili yo kokende mpe kuna okobondela ngai yawe ya bibele. Libuta na yo ekozala busol ya kutambulisa makanisi ya bawe bapalangani na tout de Babel po bayeba esika bauta, eyeba nani asala bango. Aponi Abraham, tango aponi Abraham, et Bible a bien bisouté Abraham a dit qu'il va bouter à l'âge de 75 ans. Donc un homme a dit à Messani pour Messani kasi a tosaki Yahweh. Awe ya tosi Yahweh. Nzambe a pesi laka. Mwana oyo kubuta. Akubuta bato kwa kutanga te. Bakuzala lukula zelo na ibale. Bangonde bakuzala kanali ya kupambula bawe ba MP. Bawe be Nzambi te. Bamonisa bango nzela. Bible alobela biso Abraham azilaki mwana oyo Nzambe apesaki ye laka. Par manque ya patience ya Abraham. Et Bible alobi ete pona kuzila ju mwana te bongo nani akuyingela na biloko nanga. Alors akumi impatient. Écoutez-moi s'il vous plaît. Nzambe aza kuadresse directement par yo. Pona impatience. Abraham ye mwana azili mwana te kaka bawe bapalanga ye na tout de Babel baza kubuta babani kubala na bikolo wana bana nini. Abraham akamati mwana aza kulambela bango kafe pona impatience na ye aikubuta Ismaël. Awa ya buti Ismaël olia buta liboso Isaac, symbole ya Christ. Parce que Isaac azali elilingi na Kristo oyo Nzambe alakaki banda kuna na jardin d'Eden, banda Adamu asala lisupu alobi yo nyoka oiku baby salibuta le mwasi bino na mwasi bokubi ennemi. Parce que mwasi azali porte ya la vie humaine. Kati na yende muntu akukubima na planète oyo. Mama azali awe. Yo azali mwasi. Yo nde Nzambe abongisa na création ozala porte ya la vie oyo ngai na lati. Soki mama aboti yo te okomona na te. Donc mama azali porte ya la vie humaine. C'est pourquoi mwana mwasi oyo aza kubina awa malamu oyo kaliluba sino okobimisa bobele bakulunu na kati na vie na yo okobuta bakufi
Mais soki oyoki olandi okobuta bato na bomoi. Eza mateyo ya nkoko ekende kuna ezonga boy. Mais ezali kokotisa yo na entendement spirituel. Epai na yo okwa kuyeba te me molimo kati na yo akososola. Soko ozali né de nouveau. Loba amen. Yango wana mwana ya mwasi koko na ngai lokoki. Soki Nzambe apesi yo bana ya basi zala na ekenge obokola mama wana abota bana ya bomoi. Soyez jaloux pour le bana na yo obokola bango malamu ete descendance na yo esangola libula ya bomoi na seko. Pona kukende mbangu Nzambe akamati paternité na ye apesi na Adam, c'est-à-dire sur autorité na ye pona kusejetir mokili apesi na Adam. Adam wa échoué akitisi yango na Noé. Noé a échoué abendi Abraham abana kobuta. Abraham aboti Israël, un peuple élu, un peuple choisi, un peuple mis à part. Bempona kukokisa mukano na Nzambe kati na bango impossible. Yango wana paternité eutaki na Noé ekoti na Abraham. Abraham alekisi yango na Isaac. Isaac alekisi yango na Jacob. Selo Bible eza koloba na biso. Tango akumi na Jacob kuna nde elandani kino na libuta na Yuda kino na nani na Daudi. Yesu oyo yalakaki banda Genèse 3 chapitre 15 na Genèse 3:15 sokotangi eyi kukukisama na libuta na Daudi, le rejeto de David. Yesu ekubutama sikoyo banda Yesu abutama, c'est le dernier Adam. Oh, loba amen. Nzambe akubimisa siso muntu mususu te oya kuya akukana na lulenge na ye azate yazali sekote Adam iteme azali dernier Adam. Ondimi Yesu ozibo moya seko oboyi Yesu tu es condamné éternellement. Yango wana Yesu Messia mwana Nzambe a joué la puissance de la fécondité spirituelle. Oyo abutami na Yesu okomi mwana na Nzambe. Soko yambi Yesu, Bible a bien, c'est lui qui est en Christ à la vie éternelle. Oyo azana Yesu te akumona bomoi te obele nkanda na Nzambe kuinga. Donc Christ en vous, c'est l'espérance de la gloire. Ce qui a mis Yesu te, on soit titre nini, ce qui bishop, ce qui révérend, ce qui évêque, ce qui titre nini, au yambi na yo Yesu te, tu n'auras pas la vie. La vie éternelle est en Christ seul. Ce qu'on a d'accord, petit la Nzambe maboko. Ba, tala wa sikoyo.
yango wana totangi na hébreu kuna alobi kala nzambe asalaki baprofete asalaki basakoli ndenge na ndenge mais ça à ces derniers temps na ntango oyo ya nsuka ya adamu ya suka azali Christ. Le dernier Adam c'est Christ. Toutes les églises, toutes les organisations chrétiennes, tous les ceux qui nient une confession religieuse, sans Christ, vous n'avez pas la vie. Oh, le bas amen. Tout ariete nyonso ekolimwa. Kasi oyo Yesu ekotika la seko. Oh, hallelujah. Hallelujah. Alors, nous avons dit, pasteur, nous avons na yawa pour communiquer vie et pas une bombe na yo. Ce que vous avez la vie, il y a pité. Il y a pité. Oh, il y a ça la pité. Vous avez dit, vous avez pour la yo. Est-ce qu'il y a bien mal au Kakabashi? Il y a tout la vie. Et bien mal au Kakabibali. Mpema wana etombokelaka nzambi nde yango elukaka mibali elukaka basi ebembe abundaka bitumba ebembe amelaka basanga donc ntango yo ozali na nzutu oyo adamu ya suka alata oyo azwi lutumu ya kokommunike vie epai eza na nzutu malamu oyamba Yesu lokula nkolo emobikisi na yo kuzila te mpema wana eza na yo ezali na empi mwaye bungwa na ezali te oza kuyana ndako ya nzambe ovandi awa oza kubina oza kusala kitoko me okobima kuna moyibi kinoki nkanda nkele zwa likunia nko kaka wana eza komona kati na yo vous n'êtes pas chrétien moyini égoïste ozali chrétien te Yesu aye soki oyambi ye tu es transformé. Yalo bien mes paroles et esprit et vie. Bao banimaki Yesu bazali kaka bato kwa biso mais ntango batali bango babe oyo baza ba Kristo parce que bizali na bango ekukalaki na bafarisien te basadusien te bakiherodien te me batambolaki lokola Yesu atambolaki na nzoto parce que sa parole c'est une parole transformatrice, c'est une parole régénératrice. Donc il est transformé, il est restauré. Akuzala changer yangwana lelo ngai na telemi awa malamu mpuse na mutima na ngai ete baoyo nyonso bazali awa mwana ya satana amona na te mwana ya satana asalaka misala ya satana mwana na nzambe asalaka misala ya mwana na nzambe awa to yoka lisusu te ko mwana oyo akei kozwa zemi na balabala o asupaki zemi me nzambe abongisa libala soki oza kozwa zemi mpe osupi yango ozwi yango na ndenge nzambe abongisa te eloko ekomonisa yo ete osali ndenge nzambe abongisa te soni mpe kubanga wana eza biloko ya satana esoko balani na yo malamu baboto bapesi yo na mobali ntango yo kobuta bango bakosepela parce que okokisi mokano na nzambe yango wana nkoko abiangi ngai awa naya na bunkoko na nga ezali na communique yo vie nakasi oza koyeba te je ne prêche pas comme les autres naza kuteya lokwa nde théologie bateyaka te
mais les écouter le disciple de Christ, un disciple accompli, yende azulu tumu epai na Nzambe ya kukomunike oyo ya zwa epai na Yesu. Satana osumata kalikuwa ndenge kusutuvandi ena bengi ndenge nkoko na ngalo koki to simba ito pwaka ikuna kasi abumba mina mitima na bantu awanga za kuluba vwandi nye ntango bokukuma wana porte kuna abikuyoka mobange wana te asashila biso za kupase vie usala nini passer vie. Mais dis moi on a des gars là. Si on passer vie et donc on dit hein? Donc on dit on tient la vie. Yango na yo jeune, oh non je vais passer la vie. Hein? Voilà mon job. Pour passer vite, yamba Yesu banda ko mwana na yo okola kati na ye ozobongo ya seko. Oh, amen. Moni wa kula sidiki adi kutala ngaite abali ku sidika lo bitata lo kopya ke kubenga muntu oyo pale muntu oyo pale ndi ake kubenga ya yawa biso to mesala biso haleluya haleluya kubina nto okuba kulale usala makangu na yo usala sigare fumu na yo. Nous sommes venus pour impacter le ministère. Parce que nous avons le monde de Nzambe a fait ça, changement de mentalité. Donc, yoka docteur Atanganga, on a tiré papier, on peut vous et si tu n'as pas ça, il va mais ça va traiter au yo pas à la méditation personnelle. Et voilà namu kusemba matema presika ikaka inédit kalite na swala na nkokolanga. Mais nakutika papier oyo eyebisaka yo la paternité de Dieu est éternelle. Ntango apesi muntu mokumba ya kudirige monde oyo apesi ye autorité, apesi ye puissance ya fécondité. Donc abuta abimisa bato oyo bakukali na ye po ete muntu abima ifale azwa mwasi bazali mibale te mpe bakumi mutu moko. Mama azwi mokumba ye azali hygiene ya Nzambe mpona kopesa forme planétaire mpe azali pote ya kobimisa muntu oyo abimi kati na yo tata lokoki po ete akamata image na yo tokotala mwana tata lokoki me soki abimi na bomoko na bino na mama akamati elungi ya mobali mosusu aza na kwe kuna ekobonga te. Me kasi yo opesi oza na puissance ya kopesa fécondité. Mama azwi mokumba ya kopesa forme po ete bomoko na bino ebimisa muntu oyo akokali na bino ndenge Nzambe asali kati na Yesu Mesiya. Yalobi ete oyo andimi nga ayambi nga akuzwa pouvoir ya kobyanga mwana na Nzambe. Oh, loba amen. Nayebi te kuku ozala confiance soki ozali kosaisir makanisi
Comment c'est possible au bien comme moi dans Zambie, mais vous savez le quoi Christ est dans mon critère. Est-ce que Christ a eu pas qui dit comment? Est-ce que Christ a eu pas qui passe à battre? Est-ce que Christ a boumé qui bat? Au contraire, il y a Kabibo Moïne, Masumouana, où il y en a qui est à la sacrifice suprême. Pour Masumouana, Nani a Kundimaye. Pour être heureux à Kundimaye, à soi pouvoir à Kundiangama, Mouana Naza. Oh, il y a Boutamina Moussoun. Boutamina Molimote, Atikale Moussoun. No ya butemina musuni soka butemina molimo akumi molimo yo muto zaki usala pite kuiba kabilo kwa batu kuliaka misuni ya batu nzambe apesu misuni ya basoso misuni ya bandeke ngombe na ngaba yo kere kuliaka bele musuni ya muninga na yo muntu oye zando pauvre. Akasi ndo kiboko zali awatala kai bien. Naza kutekela pa ina yondoki. Kala mobungu la motema. Nzambe apesa yo lutumu ya kulia musuni ya mutute. Eyo nani ya kulia yo? Yo pe okukufa. Ata opumbwa ka okenda kapai na pai. Okozunga la putulu. Esika nzambe azwayo molimo wana yoke kukanga na satana okunuliaka misuni ya batu ekokende kwa na lifelo libela na libela tika nzambe apesa yo mateyo oyo efungula yo makanisi parce que je veux prier na mutu nani oyo kokupesa bomwene epa na Yesu ozala pasteur sokoza kuvivre na masumu. Vous n'êtes pas sauvé. Même vous êtes pasteur, même vous vivez dans l'impudicité. Vous allez monter à ma somme. Il faut dire ma Christ, le courant polo, mais mon bikisi. Ton âme est perdue éternellement. Et c'est pourquoi. Galila bonne ça. Etala ndenge oza kutamba mama mokulu kutawa ni changer lelo ezali jour ya changement. Oh loba amen. Oh amen. Mateyo oyo bateya kango ba impiso ba oya bisote kasi na yebi koko na ngalo koki abungula motema. Soka ye kutuna ngai kuyeba ete kubenga ngai ete nkoko yaka pourquoi azana besoin asanga na banani bakusangula na ye elongo bombo ina seko otikeli yo moko mubali akangi yo lubakaka asala yo violence kasi yo moko okoka kusede te. Pourquoi? Parce que vous avez arme défensive. Mais ce que vous avez angoté, on peut se prendre un bon moyen pour faire ça, on peut se prendre un déguisement pour ça là. Et c'est pourquoi vous devez avoir des armes défensives, les armes offensives qui viennent de l'Esprit de Dieu. Et quand il y a mort, et qu'on peut ça, donc, c'est nous dans le pasteur. Donc, on a peut-être prophète, apôtre, mais on a pas arme défensive. Si on conjugue un titre, il y a Bamba, il y a des faux apôtres, faux docteurs, faux pasteurs, faux évangélistes. Aza koute mais aza na moïté, aza na soum. Ce qui est grave. On conçoit fruit de l'esprit, patience, honnêteté,
okozala mutu ya patience. Abraham akoyaki mpona nini lelo wana Yesu nano abukami te bazwi mitumu ya kopesa bafruit de l'esprit ya patience. Ye wana abuki mwana précipitamment oyo lelo monde mobimba eza na mpasi. Islam na bakretien moye balinga na ezali te. Pourquoi? Parce que bimaki babuka mibale ekeseni na tata moko. Yango wana tika Nzambe asunga ngai asunga mpe yo. Eye akakuyela ngai na biro mosusu ayaki na mposo oyo eleki abibetini ni yo baninga lelo basi bakufi. Atami bango asi bakufi bongo yo ozali kaka ndenge nini okufi te. Babile merci mingi mpo ete oyi kokuta ngai naza na bomoi oyo parceke soki okuta ngai te mwai ozwa ndimbola ine ezali te. Oyo oye pourkua ngai nakufi te naza na mission. Nzambe asilaki ngai nakufa nano te mpona limbulu ngai. Nzambe abatilaki ngai nakufa nano te mpo yoya mpo bapesa yo ndimbola ya kufa. Nabali koyebisa ete nayokaka yango te akoyokaka yango te besiko yango wana Nzambe abombaki nga na makasi na ngai te na nguye na ngai te na kosantu na ngai te mais mpona l'obéissance à la parole de Dieu. Nakomi na 92 bientôt etikali sanza te esaki kaka na mois de mai nakomi 92 ans mais na lufundu na ngai te na makasi na ngai te oyo makasi oyo eza komona oyo ezali makasi ya nzutu ya ngelani te mais makasi ya ngoya ya molimo mpona kokominike yo liloba. Ba amen. Ezali teke mpona eloko yakangi singa na loketo non soki ozali awa ozali basinga na loketo okokuma na 92 ans osala koye okuka te aleko balandanga pourquoi pite bobele bango milangwa bobele bango sulari ya nsunga sigarete bobele bango masanga ya ndenge nyonso okozala makasi na 92 ans osote boba loba amen. Nazali kumikumisa epai na bino te naye kokominike bino bondima Yesu lokola nkolo mpe mobikisi. Sans Christ tu n'as pas la vie. Soki Yesu azali na yo te okozala toujours na kobanga kufa. Donc un chrétien kufa c'est un simple déménagement. Atika nzuto ya nzala ya mpusa ya bolemu akotene na nzuto oyo ezali éternellement ozala maladi to kokufa te. Donc kufa ya mwana Nzambe ekukali na mutu ya masumu te. Est-ce que vous avez yoka malade? Soka awa ozali kobangaka kufa awa ozali kobangaka bandoki yo ndoki soki ozali awa okwa kulia musuni oyo te oyo ngai musuni olia yango te parce que ekota makila na Yesu. Soki omeki ba yo nde kokufa yo nde kokufa. Oyo aza magicien pa na Yesu ezali eloko ntina parce que ye akufaki akundamaki mpe asekwaki azali na bomoi libela na libela. Yango wana bakristo babangaka kufa te
katika mukano na nzambi tata esalama. Yango wana na autorité pa na nkolo ndenge totangi awa bankoko nde bakulimbolaka epai na bankoko na bango awa eza esika ya malamu tala tosuka awa ndedola biso ya mabele ezali boye nkoko ya malamu alimbulaka bankoko na ye ngai bokubenga ngai nkoko na nzutu te nkoko na molimo. Tika nzambe a saisir conscience, a saisir morale na yo, o changer vie na yo. Soko za kuye kwa université, oye kulete, oye bete, univers est créé par Dieu. Ye kula na université, oye kula makambo ya mokili oyo, me ye bete mutu asala kia mazali nzambe. Banga ye, tosa ye. Mayele wana yo kuyekula ekuki kupesa bomo ya sekote. Toute sagesse de Dieu est cachée en Christ. Tika nzambe uya aloba na mutima na yo mpwete ubika kakina bonde libonde ilanga soki ososoli ete soki lelo nzambe abendi mpema na yo molimo na yo ekele kusambisa pamba te ti lelo lobi kutu ozalaki na kusala pite na yo kuyiba na yo alors que soki omoni ete liluba oyo ekuti yo na esika ya malamu te na bomoi na yo okotelema toplede ngolo na nzambe nzambe akulimbisa yo. Yesu atindaki ngai alobi bosakula makambo na bokunzi na likolo mpe boyengebeli na yango mpe boyebisa bato olimbisi na masumu epesemeli nzela na mutu nani akomikitisa. Na wala sikoyo soko likuza bolimbisa masumu kumikitisa epai na nzambe na ngai te parce que nzambe ayebi yo ayebi makambo nyonso sakosi na yo ayebi armoire na yo ayebi valise na yo ayebi yo biloko nyonso yo bumbaka ayebi yo me lelo apesi yo opportunité obungula motema oyamba mwana na ye Yesu lokola nkolo mpe mobikisi ya bomoi na yo. Nani ali kuyamba Yesu lokola nkolo na ye oyo amoni ete te nsinga mwindi oyo eza na ngai awa okata yango ka biloko ya bato ya moyibi ezali kuwa na ndako na yo okende kulungula yango nzambe akupesa de centuple oyo akubwaka awa na paster lukoki apesa yango na babola yo ozala libre ozwa biloko malamu osala kindumba tika olingoki na kufinaka bato na butu na kindoko mpe tika elema nani akopesanga mbota alingi na bone nani alingi azwa kolimbisa masumu oyo amoni mabe na ye yo moko misambisa yo moko kutala muntu te dati ya kubutama ekeseni na moninga na yo dati na yo kukufa mpe ekeseni na mutu dati na ye lelo yo ozwa bolimbisa masumu telema mama yaka esanga mbota tobondela nzambe yaka ngai nafuta nyongo soki nabengi yo te nakokenda nyongo yalobi mibale to misato basangani na nkumbu na nga basengi eloko epai na tata kupesa yaka pesanga loboko nani alingi kuzwa bolimbisi na masumu sala noki tala porte ya bolimbisi yango wana efungwami porte ya bolimbisi efungwami nani alingi kuzwa bolimbisi na masumu
masumu ezali kuswa yo na motema oza tranquillité awo aza kuyebisa yo oza tranquillité satana aza kupesa yo kubanga soni parce que ozwi baavantage ya kosala masumu ozwaka mbongo na pite ozwaka mbongo na moyibi ozwaka mais oluki wana ezali mbongo te c'est du poison na bomoi na yo